Tokumisa Nzambe. Tolo mesami. Bondela tokende na mateya. Wonya shongo zambi ka oke. Wekelo shimbedi wanja. Wela kachulo la dikila da kielo tama peketanye da shoko njelo seno. Oya lila so. Oto chinde lolo kendolone. Polo la ma oto koma. Itakanya chewa kolo. Waye mala la tondo kaso. Le hemba. Zala concentré. La cheka kolo. Taboki chanya la pepe ya wolo. Oyo male sambiro longo. Lolo kombo la Jésus Christ Évoluer, papa. oshimbela so tomame. Amen. Amen. Locataire alotaka kolo lopango. Kanga di kanga otoloko fute ndate na kanga lokombolo do. Wana sikoyo na bamoma. Kitete eza mortel, hein? Mboka eza riche. Osombone Congo. Eza Congo. makambo na ba richesse. Oja Congo. Congo eza na makambo. Makasi. Oja Congo ekole ekonde fula. Congo eza na ba langue. Oja Congo ekole inyangelo to. Oyoki langue mosusu. Wembo koteke tokina. Oyoki na nausée. Wembo kada solo leku leku. Zala responsable te mama. Yalo tolela ocha. Zala mokoloko. Onge kumanyi. Ah. Ekumanyi wana nde nayokaka nde mokolo. Ah. Zala mokolo mama. Yali kumanyi. Atako na se na moi oyo. Kanga la jacket one. Bakomisi yo kaka mutu ya kofundaka fundaka oyo zala très prudent. Onya che difundi to difundi to. Kofunda mutu. Difunda oto. Eh, kele tanda so. Nga nakoma na nga mutu oyo fo bafundaka nga lokola kokangisaka nga air. Nga moko mapa kotola difundi onya che difundi to. Kitele eza bakake ebele, hein? Kokangisa nde lifundi. Difundi to. Ebale kauki. Ok, di wamboma. Yoka papi mboma koti awa. Mboma. Ya papi. Ok, di wamboma. Mboma. Mboma. Kolia na komela feti ya mboma. Ndela no, iko ngeno ngeno wa ya mboma. Okay. Ah, ok. Mboma oya Merci, journaliste dédicace. te. Ah. Ok, di wamboma. Okolomba ye Ok, di wamboma. Ah, Ok, di wamboma. Te mboma alombaka. Alomba. Oyebi ye pe, hein? Papi mboma. Alomba. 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 Ata porte moko na nsima ndako Langa afandaka. modire langa sokoto i mot mot ngalodu. Nafongolela ye porte. Langa modire di sokoto i mot ngalodu. Non. Kofongolela porte na nsima ndako. Di hola di soko dalodu mot ngalodu. Ba porte ebele na nsima ndako. Masoko fula mot ngalodu. Bikolo yango nyonso eloko moko. Eloko moko. Inywa kwangiro kaso chiko Donc, hoto. porte na nsima. Kwalala na ye. Ah. Dande ndalande. Nasunga ye. Mboki manyie. Lobi. Loyi. Akosunga ngai. Ayo kimanyela o. Lobi. Loyi. Akoyede ngai. Ayo kimanyie. C'est pour cela. Lota koyele. Nasunga ye. Mboki manyie. Ndako eza monene. Lodule kwa oke. Nayebisi menuisier. Lambo te otola sala Nayebisi baya. ajusteur. Lambo te otola sala Fongolela mbolo. ye porte moko Di na nsima. wende di sokoto imala Kongo. Na kitetela. Na kitetela. Babomba. Otetela Mama, walumba. kitetela. Babomba. Wa pudi pudi. Wa wa shoki tondo. Ah. Otetela pudi pudi vos. Papa Kitundu abimi awa. Est-ce que papa Kitundu wana ayebi nga? Est-ce que papa Kitundu beyaka? Ayebi yoko. Mama Kapash. Mama Kapash. Mama Kapash. Dad. Mama Kapash. Porte no ezalaka na nsima. Jo ja jo misi. Lisoko dai mungaka mochi malodu. Ya yo. Ya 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 ye. jo. Porte moko. Ya jo. Lisoko toi. Ya yo. Ya ye. Ya yo. Mpo nga nabangaki ye. Yango. Makoke oma. Alobi, eh, Yango. Nate ah. libanki. Dikata. Na mosapi yango ndenge otya. Surtout eloko nabangaki makasi. Emakaka moke oma ndika che. Mama Kapash. Dite mama Kapash. Mobali ne akobeta ye. Omenda yo komola Ntango ngino. nalobaki na kabelo libanki moko. Onyaka matei te mama Kapash la ko kahedi katotoi. Katika Pesa TV, boyebi ye sœur na ngai ya bien boye, ye azalaka bakota ba ba state ye kuna partout. So bobengi ye mpona masolo ya service traiteur Katika Pesa aza wana. Aza mpe na chaîne na ye ya télévision Katika Pesa TV. Ba oyo nyonso balingaka mpenza balambela bango bien na ba fête, ye a se déplaçaka. Bomonaka service traiteur moko ebonga etonda ya soin. Kuna miyibi bazalaka te, oyo ba jeu moko boye te ezalaka te. Ba prix abordable et surtout so bobengi bobisi de la part de site ya Kapashi, totalaki spot en tout cas on réduire ba prix. Pour ba service traiteur na bino fête ya mariage, collation des grades académiques, anniversaire, Katika Pesa za wana bobenga na ba numéro oyo totie wana, boluke na ba page na ye nyonso et puis bo s'abonner na chaîne na ye Katika Pesa TV, bozala déçu te. Voilà. Merci lelo tobandi na koseka mpo dadi akoma ye moko kokoche ngai lisusu oloba te sala réalisateur baka liboso ye moko dadi. Merci na baoyo nyonso bazolanda biso, bozosepela makasi me boyebake décembre ye kitunga eza awa. Est-ce tokosepela mpo bozoyesa biso boluka bandande, bozoluka bato boye te, bozongisa katange, bozongisa mutete, boreklame mutete na ndeti boboma dadi. Mama Kapashi, nasepeli mpena na mutete na bozopesa eloko te. Mutete aza mwana ya bato, ayaka na ye asalaka business na ye, me tozokanga ye mpo aya kosepelisa bato nyonso bazotala biso. Bozala na bonne foi wana ya kozala quand même reconnaissant na oyo biso tozosala. Nga nalobaka nga te, mais bokipe bainvité na nga, bainvité na nga bayebake chaîne oyo etalamaka makasi na Paris, na Belgique, na Bandundu, na Lubumbashi, partout na Kenya, Nairobi. Bolobaka naomonaka 100K, mais naomona na ngai eloko ya 100K. En tout cas bosolo ya 100K naomona namonaka 100K, mais moyen kutu tosepela eza te mpo bainvité baosepela te. Nayebi ke bokosepelisa biso, mboka eya na mwa mbilinga, makambo ya mwa kilo, mais je ekopanza. Dadi, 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 boni. Merci na mama Kasi Boutique, merci na HPR de mwana elaka ndenge nabetela dadi maputa me nabi semaine oyo ekoya ekoya dadi akozwa maputa me lokola mbula ebeti ya kosakana te na Kinshasa, toprofitaka na hiver. Mwana elaka collection ya sika, nayebi te soki oso ozwi yango. Nano atindi te. Tika boye. Mwana elaka HPR aza bien. Kitoko makasi. Bosololaki? Ah, ebongo bamai oyo bamai ya Travel sika. Alobi nini? Eric alobi kala mingi te Dubai, nga mona pona mais on dirait nazonga Afrique du Sud, on dirait Dubai, on dirait Schengen. Alobi Turquie te? Turquie kala mingi te, tokoya yango ba fin ya décembre, Turquie. C'est vrai ça. Yango ye erataka te. Topesa mbote. Toshato moyo. Topesi bino mbote ya motuya. Tamoni osha moyo wohombe fula. Mbote oyo ntango topesaka Dadi, bino. mutete na beti. Moyo ne wunya nyosha so. Distraction. Zala responsable te, mama. Yalo tolela ucha. Zala mokoloko. Onge kumanyi. Ekumani wana nde nayokaka nde mokolo. Ah! Zala mokolo, mama. Yali kumanyi. Mabota ezotala biso. Kumbo ye kotenda. Fo bayeba ete toza baresponsable. Kumbaka vombe ole te kwa towelela wichu. Mama Kapage. Dadi. Mama Kapash. Congo. Eza Congo. makambo na ba richesse. Ujwa Congo. Congo eza na makambo. Makasi. Ujwa Congo ekole ekonde fula. Congo eza na balangue. Ujwa Congo ekole inywa to. Oyoki langue mosusu. Wembo koteke tokina. Oyoki na nausée. Wembo kada solo leku leku. Oyo mpe ka euta na tour de Babel. Nazokamwa. Leko mamba. C'est que tour de Babel ezalaki mpena na tour ya makambo. Keri ochimbedi wa Babel akila akambwe fula. Ndenge ezokamwa ndenge mpe nakamwaka. Okuwamba yo ne bamba mindo dimi. Bongo ya boye na église. Ah? Bato koseka. Onga solo te mwelo nda to ayo kita saki. Ezalaka kutu mateya nano esili te. Mongaka kutu esambisila tashile. Surtout ntango nayebisaka esala priere tobanda mateya. Jeka ekala Tika ba boye. otemi te lomba sambi kele to me esambishelo. Papa, Tokumisa tosambela. Nzambe. Tolomba esambi. Bondela tokende na mateya. Wonya shongo zamika oke. Wekele oshimbedi wanja. Wela kachulo la dikila da kielo tama peketanye da shoko njelo seno. Oya lila so. Oto chinde lolo kendolone. Polola ma oto koma. Itakanya chewa kolo. Waye mala la tondo kaso. Le hemba. Zala concentré. La cheka kolo. Tamoki chanya la pepe ya olo. Oyo male sambiro olongo. Lolo kombo la Jésus Christ Évoluer, papa. oshimbela so tombame. Amen. Amen. Dadi, Tika topesa mbote. batete baleki ba- Bando bandaki distraction na, Makasi. na distraction na kati ya losambo yo ozosala baaventure. Mama kapashe tokochika to tokosambishela akata me weko paka lofungelo to. Vraiment. Ofukutano to malendonelo. Napesi bino mbote. Amonyo shamoyo. Kotisa bana wana na kati. Otiana ngo la la tei. Bayoka mateya. Bayokaka ndenge mateya ezolekela. Ele walonga ke sambishelo hakona waheta Nde tocha. kosunga bango. La omba ya akimanya. Ntango bango mpe bakoya awa La ma oyo la ne. mpo baloba kitoko. La vola oteketa dimena. Bayeba nini moninga azobimisa. We kakona katonje oseka o. Nde kotondisa bango mpe na boyebi to na La bwana. somba yo olola le ewo ndo le ikanyelo ga go kadimena. Awa eza guerre d'esprit. La ne ko tada lo tokanyi. Guerre ya bainterprète. Tada ato wakadimola. Guerre artistique. Tada ato welele ongo. Bazokamwa. We ko mamba. Me lite ya biloko azozwa yango wapi? Wato sambisha dango ne malenda do sande. Tata pambola bino. Unyosho ngano chokole. Mokutanisi eza bobele Nzambe. Loko omanya kato ele sambi ndame lolongo. Mosangisi bato eza bobele Nzambe. Otoloko chumanya kato ele paka latu yalaka. Monene ya nzoto ebatelaka te. Oke wa demba ho halamoto. Mapango ebatelaka te. Kanga kombo halamoto. Mituka ebatelaka Si, te. si. Etuka halamoto. Okoki kozala pembe. Wewe okamunga wema. Okoki kozala mwindu. Wewe okamunga odima. Okoki kozala mokuse. Wewe okamunga mondo. Okoki kozala molai. Wewe okamunga otale. Otondisama na babie nyonso ya Wendola la na dango tie dala moi. jaketene. Omataka baavion. Wembide kandeke lolongo. Okendaka mpo ozongaka. Wechoka ndo kalolaka. Mobateli eza bobele Nzambe. Otoloko la mele paka unyasho. Mama Kapashi. Mama Kapashi. Soki Nzambe abateli yo te, Nakasambi hakolami. nani akobatela yo? Akona tona. Nazalaka na esengo makasi Dimita tona kalongenongeno. soki namoni ntongo. Nakalambele na penju. Mama Kapashi, Mama Kapashi. zala na niongo Yala la dibasa. ata ya mega. Kanga ya mega. Zala na niongo Ongela dibasa. ata ya lipa. Ah, nyongo Kanga ya basa. dipa. Ok. Mal à l'aise oyo bakotya yo na quartier. Kasi. Leko kote limite oha okochika nyanya. Mal à l'aise oyo bakotya yo na famille. Oha okochika nyanya lokumbo. Mal à l'aise nde onyanya. Wa okecha nyanya lokumbo nera wendu kengo kiyato. Nani ayebisi yo bandela? Wa okecha nyanya nera we bundu kolengo lokumbo. Wa okomoto la nyanya. Ozolanda. Ekoto yela Bato niongo bakotelemela yo. atowa basa okemale. Basiliki. Wa omala. Futa niongo. Oto shakuta so. Wapi niongo na biso? Lendelo kunja so. Wapi niongo na biso? Lendelo kunja so. Ok, na bangi. Va weyo okunji, okunji ko falanga. Ah, ok. Ozolanda mama Kapashi. Okonjela mama Kapashi. Ozwa bango, eh. Zala na niongo ya likelemba. Yala la dibasa. La dikelemba. Fin du mois ekoki futa ndako. La to loko ngwangono. Omona Futa mama lo dula lupango kala. atelemeli yo. Ah. Kanga loko mondongo ambe Papa ma. lupango atelemeli yo. Papa kanga loko mambe ma. Oyo Kofi Olomide azoloba. On est papa Kofi atate. Locataire alotaka kolo lopango. Kanga di kanga otoloko fute ndate na kanga loko mbolo do. Wana sikoyo na bamoma. Kitete eza mortel, eh? Mbongo eza riche. Osombone ikolo ngonye fula. Boketsu aza na raison. Bokeche ikolo la raison. Mboko eza na richesse. Nde ikolo ojone ikolo ekonde fula. Ozolanda. Ekonjela. Kasi mopesi na pema. Otolo koshaka lomu. Atelemelaka biso bongo te. Nde hatotema leka kokosa. Mokonzi ya pema. Wanji wa lomu. Mosungi na nyonso. Loko kimanyaka toche. Mosungi na kokamwa. Loko shaka to awuya wambo. Moyenge beni. Nde otolela kechi. Mokonzi ya bakonzi. Owanji we wanji che. Wondi yo, wanji che. Owanji we wanji che. Ezokota mwange. Dango da mamba. Ekombo to di meni fulala toi. Ozwaka batango wapi? Yo neti. Ndozomona mama Kapashi. La ombene mama Kapashi. Nga nazalaka soki nalamuki na ntongo. Dima toka na kalambe mwana penju. Ntongo etani. Unyambo hoto. Ah! Ah! Nalobaka na Nzambe merci. Natotaka latwalaka lusaka. Na bapasi na ngai. Ndo shoko yami. Na kozanga na ngai. Ndo pomba yami. Na bapasi na ngai. Ndo shoko yami. Na kozanga na ngai. Ndo pomba yami. Na milelo na ngai. Ndalelo akimi. Mama Kapashi. Mama Kapashi. Nayokaka esengo. Dima toka ko ngeno ngeno. Soki nalamuki na ntongo. Na kalambe mola penju. Mama Kapashi. Mama Kapashi. Bozwi nyonso omonaka na se na moi. Okunji tie wokoya na kala anela akete. Soki oza nango. Naka wikwawo. Pe. Landa mama. Okunji naka wikwawo la anela akete. Tie etako ye mungato. Obimisa eloko ya mabe na miso ya bato. Sambi bokolamaka. Ozoyoka place ozokende ndeko na ngai. Okunji. Ozomona. Ekomena. Bozwi. Okunji. Bakoko. Okunji. Bozwi. Okunji. Bakoko tondisa ngo ebele. Boka kolodewa sakato. Ndozedi. Mama eza moto ba distraction. Makasi. Na comprendre ke nayaka na ndaka buzoba. Neko fanya di teri njakolo dura kabwa hakoki. Na bande komona mwasi ya mayele me. Te. Te ko kendo ko moto la imba me te ko sabisha yiko mola. Regretter. Onyoso tambo meme kanya to kanya. Ah to moko janga lolodu. Souffrance elingaki elata. Soida kona to musowaka. C'est pour cela maman Kapashi. La ombene mama Kapashi. Okokozala na ba dépôt ya fufu. We ko mongala mvudu ya lohota. Ba dépôt ya masangu. Mvudu ya hoho. Be hectare ya bilanga. Kamboda weke weke. Kamboda wa okay. Kamboda weke weke. Ba hectare ya minene. Kamboda weke weke. Kamboda na okay okay. Seke tolobaka Kamboda weke weke. Seke toloba nga na tokomi na biso kotumbola interprète. Mama Kapashi. Kambola. Onyacho yalo bandundu. Atokambaka kamboda weke weke. C'est-à-dire eza lokola. Mwetwalo sambu. Ayo tana kamboda weke weke. Okolaka wa papa la mbere mendeliku. Kamboda weke weke. Laka wa mama MK. Wa mama Lisi. Kamboda weke weke to la chumbe. Dédicace bandi. Mwana fongwami. Kamboda mambaliko. Omoni te ekela mosusu akomi ekela masika ngai. Kamboda na. Kamboda weke weke. Dona weponga. Dona olohota. Wa mange. Jesse. Nga mutu nazoteya. Bwana sobo. Bon, boteya bino mbale kasi. Bokomi mwasi na mobali ote. Buzobeleka te mama. Omoni biloko mosusu ezali. Otokibwela malanga ya ima. Zala mpe na maîtrise na mwa charisme. Kanga wola paka miako ne tekolo te mwelo. Charisme eleki nyonso ndeko na ngai. Paka mongalo kiche kiche. Nga bungisaka nzela. Okoki kozala na ba villa. Wewe ka mongala mvudu ya weke. Villa vudu. Vudu ya weke. Okoki kozala na mapango ya kitoko ya luxe. Wewe ka mongala kombo ya me na yeshinga wolo. Okoki kozala na ba or. Wewe ka mongala mbolo ya keso. Ba argent. Dango soche. Ba matière première. Ongoni walo kete ko tondo. Ozolanda. Ekonjela. Mama. Mama. Soki pe mezate. Nakalo mubu. Importance ya biloko wana eza te. Lokondo ohomba akeso. Importance ya biloko nyonso na se na Lokondo moi ohomba lodango dalanja ne tie. Eza bobele pema. Amen. Ewa paka lomu. Nzambe apambola mpo na Onya invitation. shongo ako chokole. Apambola mpe papa na ngai. Achokole dimao. Apambola mpe ngai. Akochokole ndo osambisha lite ya Apambola kanda. mpe mabotu epesi biso confiance. Achokole ndo kumbo nje tie yambo tosha nemo. Oyo ezokomela biso na bamessage. Angwana tofunde. Papa, continue. Papa choka tshala tondo. Koyoka bato te. Toyoka kende okoto. Boloko elembisa yo te. Lokano atoke cheke woma. Atako na se na moi oyo Kangala anja ketone. bakomisi yo kaka motu ya kofundaka fundaka, ozala très prudent. Onya tie difundi to difundi to. Kofunda moto. Difunda oto. Nga nakóma na nga motu oyo fo bafundaka nga lokola kokangisaka nga aire. Ndambo kuma bakotola difundi onya tie difundi to. Kitele eza bakaka ebele, eh. Kokangisa nde lifuni. Difundi to. Anja kade saladi kamongane focho tofunda. Difundi to, difundi to. Na dikambo. Ok, kokangisa motu ngonga nyonso. Ah. Minda biso to onya tie mbe taso difundi to, difundi to. Ah. Nayebisaki yo kala ta kobwaka eloko moko. Eh. Yaka kotetendo ke janda yoka da ekonywa ngelo. Tokei mama. Tochuchala tondo. Dadi. Mama Kapache. Difudi to. Te, tika babétise. Nabi, eh. Difundi to. Yoka ye mpe. Otoloko ofundafundaka elo loyi elo loyi onya tie ti olokanu. Te, tiaka kofunda. Difundi to. Ezala kaka kofunda, longola eloko wana ezo. Aya le paka difundi to difundi to ahengo kikina naya solo anya. Bato basangani mpo bakendaka kofundaka ngai. Ato wango chuma na paka lota difunda kidami to. Ok. Mete. Esenga nazoloba biloko wana. Te, ye moko. Onde nde batala yango so. Yo répété kaka oyo alobi dadi. Lifuni to. Yo Lifuni pasteur to. oloba. Yo pasteur orépété. Te, nayoki yango nde. Oza Eh. pasteur ya bovema. Te, ndenge ezosonele. Oho okamila toyi. Kofunda. Eh. Lifuni to. Difundi to. Funji. Difuni to. Bamikolo bazotala, eh. Sala- Epalanga nyango atenda eyeko difundi to le otolo okongaka onya tie difundi to difundi to difundi to onya tie la anya aleta. To évolue, mama. Dadi. Bétise ekozwa place awa. Dadi, nani oyo bakoki kosunga? Et puis kosunga eza nini? Liteya na biso ya lelo efandi na Nde kati ya tolobaka kosunga. bolamu. Bolamu eza nini? Et puis nani oyo bakoki kosala bolamu? Tata pambola yo. Amen. Onya shungu akochokole. Motei ya solo Osambisha wa mete. Alembaka temi te. Nde ato hekokaka anga ota dikambo. Temi nyonso oyo kopesa ye, Ota dikambo tie oyo osha. Ate eza na circonstance nini, kanga ekole etaka nyongandi, ntango akokutana nango, onya ondo homa na to, akopanza yango mike mike. Ndaya achacha techi techi. Nga ntango otunaka ngai Onya to mimbolaka baquestion, embola, narépondaka yango tant que mwana ya école primaire te. Dimila to kalo yaka keso konda le kalo kalasa yakenda. Narépondaka yango tant que licencié. La to kadibola keso ko to la la diko kalasa la diko. Mpo awa Nedala ne na plateau na yo, lolo du la yelo ne lo plateau, oyambaka bato ya ndenge na ndenge. Watolongolaka to weho la weho. Eza oyo nga nabengaka balance. Eyo kene ka to mele ye diko. Ozopese biso. We kombe dikato. Ozo Mbe dikato. Lokola ozopese biso, Oko we ya to. Ngai mpe soki na ye, dima ona kalamboya, fo naloba biloko eza très capital, dimila bomaka mbitaka mbo wele ohomba, oyo eza très important. One wele lo ohombe fula. Ah. Mama. Kitetela, pardon. Elenge omoni Ole niveau fula. Eh. Niveau yango, mama. Kapage télévision. Kapage télévision. Ndika na ndika. Bosomba cercueil ya monene mokolo na kokufa. Tika bo. Nyonso mosheta okeloshela omovo. Landa toke na mateya. Tamojo tchalisa mbishelo. Topesa trouble. D'abord trouble na. Totoko shau nyonso ofukutano. Distraction ezwi molai mais trouble epesa. Ekomona onyongo ko amboleka te tcha yonya to shu ofukutano. C'est le pasteur Lité ya Kanda. Ekoma kosambisha Lité ya Kanda. Mutakala na nkolo. Otakataka wala toyalaka. Babi mutakala azalaka te na nkolo. Nga nakomi sikoyo. Te. Nga moko na mipesi. Oyo akolongola ngai etali ye. Nga nakolongwa te. Mutakala na nkolo. Otakataka wala toyalaka. C'est le pasteur Lité ya Kanda. Eko pasteur Lité ya Kanda. Trouble moko ekoti na minute oyo na mboka. Ofukuta na mboto nyonso longelo. Oyo nakopapolela yango mpenza bato. Wane wanga madiki chaki na mbala. Nakobeta bato lolenge wana. La okomola to yehosho. Napapoli yo. Kokomola. Nanyati yo. Okokame. Nakweyisi yo. Okombalase. Okota to hôpital. Koyembo toka ngolo hôpital. Obale kauki. Okeda mboma. Tetele ekoti ngaka ba o. Okeda mboma. Ba o nema. O jese. Ebale kauki. Okeda mboma. Bambisi ya minene babimi. Siya eke ya motomba. Ebale kauki. Okedi wa mboma. Yoka papi mboma koti awa. Mboma. Ya papi. Okedi wa mboma. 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 Kolia na komela feti ya mboma. Ndela no iko ngeno ngeno wa ya mboma. Ah, ok. Mboma oyo ya journaliste te. Ah. Okedi wa mboma. Okolomba ye Okedi wa mboma. Okedi wa mboma. Te mboma alombaka. Alomba. Oyebi ye pe? Papi mboma. Alomba. Alomba. Akaba makasi. Nakobeta bato lolenge wana na papolo na nyati yo. Na yo koma na to hosto kodi mi kokame ko kokame. Okota to hôpital. Koyembo toka ngolo hôpital. Eloba papa chéri. Okoka te papa JB Mpiana. Miliki na biberon. Abele leteki kadi koho. Wa kosambisa bamama. Miliki na biberon. Awele leteki kadi koho li. Miliki na biberon. Awele leteki kadi koho. Miliki na biberon. Awele lo di koho. Azalaka na besoin ya mapa te. Komonga kala homa wadi pa. Kasi mokolo batiaka ye na nkopo. Kokoloshela kwa ojelo di koho. Esengaki mapa eya. Akalombe paka di padai. Elingi koloba ete bana bakoli. Nanga bitone ana wambula. Papa Lutumba sosola yango. Papa Lutumba weme kana wangu ekukumanyi. Souverain akoli. Na delite ya kanda mbula. Aboyi souverain remplacer. Ngande mokolo likambo. Ndembele kanga. Bolamu eza nini? Ola ongeno ngeno elena. Ololo. Bolamu. Ololo. Tokosala mwepe. Papa bolamu. Ololo. Ololo. En tout cas. Ndeko no Aisha. Sobo. Ongenya ya Aisha. Abengaki yo. Ndaka kele. Aisha okoko abengaki yo. Aisha okoko akakele. Akoka gaz te. Alobini. Atina. Merci. Ati Lusaka. Akosi te nyonso. Ate kawaso. Amipaka leke kaka na mwa biloko misusu ya mboka. Ate opalaka bolinga mpaka Alobaki limatiti ya nini ntango mpona na ngelo. Abi yango. Ate doso. Akonfirmaki oke libanki sa. Nakashikika ate dikata mete hakoso. Mpo nga nabangaki ye. Makoki oma. Alobi Nate ah libanki. Dikata. Na mosapi yango ndenge otya. Surtout eloko nabangaki makasi. Emakaka moke oma ndika tie. Mama Kapashi. Dite mama Kapashi. Mobali ne akobeta ye. Omenda yo okomola Ntango ngelo. nalobaki na kabelo libanki moko. Onyaka mateli te mama Kapashi la kokahe dikata otoi. Asilike makasi. Asilika ye. Akomala. Yebisa ye. Tende ye. Eza modèle te. Losaka vraiment ahalengo. Eko dikata dande. Tomela malanga ye. Na malanga ndi atu kokomola ke taka kokahe dikata. Unya yole kuenunga dikata ohwede denje. Wayo chikala nde kakata unya che. Mwasa batu. Wada tumbendi. Mwasa batu ndeko. Wada tumbendi. Mepumaka mukahedi kata. Tokate biso. Jamisi. Osi mutetela wapi? Ndeko mamba te na mruto so tetela. Ah jo. Nzambe apambola yo. Eh. On dirait chaîne à garçon et fille. Ah. Kasi akoka makambo boye te. Kasi boutique. Eh akoka yango te. Ah. Na ndenge nakabelaki yo libanki moko. Te. Te ya papa te ya distance ekoti makasi. Mbala nsima. La maya yilo kongo. Nakokabela mbisi. Na kokahelusi. Mpo na libanki na opesa yo te. Dikata hakoshaki to konjo. La menya mosuki makalo tengo. Na opesa yo bude. La okosha paka bude wasala okishasa. Libanki te. Dikata bu. Landa. Brutal boye te. Bongisa. Yela. Bongisa ata na kati ya mateya osala eloko te. Yela kanga la te osambisha eloko likambo. Nango mpe badesine biloko ebele. Ali komi adi bada kwa kasangeda ngo da mena. Oyo ezopumbwa na libanki te. Onena tafumboli ngo hadi kata. Eh dikata bena milolo ngole ko ta fumba fumba. Tosake fula. Ekoki ekoki. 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 Tokende mateya mama Monique. Totile sambishelo. Toteya ndenge nini? Nganda otosambisha nyonso. Ozolanda mama Kapage. Ekonjela mama Kapage. Nateya mwa mbangu. Sambisha ye mai sadi sadi. Wana. Papa opesaka ya boye te. Mama na nga Olive soki atala azoloba mwana oyo. Mama Olive nde mindanga kaka tono ne dadi anga na mbijo. Aya kanga dadi. Ateli te akanda ya kanga dadi. Abelaka. Aya kanga dadi. Abeli makasi. Aya kanga dadi de fufo. Kobela nde kanga dadi. Seke bateme mosusu batetela mbayela ya biso. Seke bao nyonso balataka bakanga dadi baza bamaladi. Nanga mbitora na alata hondo asobi kola aladi. Waya kanga waladi. Kuna otali nini? Awa nga natamboli na libanki te. La nendi hengo ya dikata. Ya dikata fumbo fumbo ka botokale na ndoto che. Zala responsable. Pumbaka mungu tulila. Ozo ba encourager yo. Moto ako encourager bêtise aza te. Noko to la la yombisha limi ocho. Kana lolemie, neda dikata eke makale solo tetela. Vous aussi vous êtes des responsables. Ndonyu nye kwa to ile wicho. Oh, na thème yango kutu. Moi je suis quel genre de responsable. Oh, bra irresponsable. Même na madame azokamwa. Kanga dimi wa remi ko mamba. Papa yo zokola te. Makasi. Ekuma ni we hole. Abi yo yebaki te. Ndate we hi. Otala oponaki mibali te. Onyaka sona ko mia ochuka ko mbiaka. One bupa mika ochuka naye. Lande mama Kapashi. Yela mama Kapashi. Parla na ningi na loba nini? La soleko na ngambi tana cheleso. Nakolobela deux sortes ya bolamu. La ngambi telo lwihinde. Bolamu physique. Ongeno ngeno wadimba, ololo wadimba. Na bolamu spirituel. Ndo ololo wanyuma. Na kati ya babolamu. Lelo leswehe. Bato ebele bazwa découragement. Ato ahende wam ato efula wambo saka enembelo. Dasala ololo. Bato bazwa découragement. Ato akoshi elembelo. Azwa découragement. Ato akoshi elembelo. Azwa découragement. Ato ambosaka elembelo. Lembelo. OK. Découragement. Lembelo. Ah, mama Kapashi. Ah, mama Kapashi. Mboko oyo. Makasi. Ngelo kene. Beaucoup de richesses. Makasi. Ojoni kole ongonye fula. Richesse isoba. Okunji solo. Lelo apeti te. Lelo ikome noko ulo wasamishe bu. Nokata te po Alo yembola. eloko te. Alo yembola nenda ndoke makamutomba. Ndenge nini? La yembola ngandi. Bato ebele. Ato fula. Bolamu eza lokola politiki moko. Ololo ekoko ete kana sedi sedi kemo. Na se na moi. Kale sekalanja. Toza na politiki ya mabe. Te kola sedi sedi ka kolo. Toza mpe na politiki ya malamu. Ndoka di mena. Nde ozomona. La ombe na ye. Ebengami politiki. Ambe tama sedi sedi. Mais tuna bango question. Mbola oyo ete. Est-ce que bozosala politiki ya malamu? Nye kosala sedi sedi ka di mena. To bozosala. Kana nye kosala sedi sedi ka kolo. Jo mystique omoni bato yaka na bango. Batetela. Eh. Pardon. Jo kwamena toa ya olane. Landa mama Kapashi. Yela mama Kapashi. Bamikolo bazoloba boye. Dekumanyi wekombita vate. Bolamu zoba. Ololo kolo. Nasala. Ololo kolo. Wesa lo tololo. Loyi kofunja funja. Nasala bolamu. Wesa lo tololo. Ebalukela nga moko. Ambo kalo ekadime. Bolamu na nga moko na. Ololo wami dime wakamasale. Lelo batu bazokoka lisusu kosala batu bolamu te. Lelo ata oyo kokasale otolo. Po batu nyonso oyo basala bolamu Lelo babalukela totya bango. na kasale lolo wambo wakadi mweka. Moninga asali yo bolamu. Ongenyambo kosala edimena. Okobalukela ye mpo na nini? Wanga enjo tombokwe. Kobalukela batu. Ange tombokwe oto. Ezosalama ba place ebele. Ekosalema ole fula. Na vie politique. Ouais. Lo lo sedi sedi. Dans l'église. Lo témoin lo. Na ba quartier. Ndolo ahole odiashiso. Na ba famille. Ndolo kumbo. Moto nasalaki bolamu. Otolaka masale ololo. Moto nasungaki. Otolaka makimanye. Po akoma moto. Bande komoto. Po azwa esika kolala. Bande mbosadi hodandala. Ezalaki ngai. Eko dimi. Nayambaki ye. Na kolongola. Azalaki na place ya kolala te. Ndeko munga di hodandala. Azalaki na place ya kovanda te. Ndeko munga di hodam jase. Nakotisi ye na ndako na ngai. Dimbo tiolo dula mia Na jase. kati ya ndako na ngai. Lolo dula mi. Akomi kobima na mobali na ngai. Tozonyokwama na raison. Teko nyokwama la waho. Raison nini oyo tozonyokwamela? Waho kona waso waso. Po bato basungaka liboso. Ato ango akakimanya matondo. Babalukela bango. Ango ambo wambo wakadi Biso mweka. moye basunga biso. So wavo tokimanya ya. Nozomona mama Kapashi. La ombe na ye. Mosala kitoko bato bazoseka. Lotumula di mena la ola ato. Nakosomba lupango mokolo nini? Loshila kona la mosomba etia Nakosomba lokombo. motuka mokolo nini? Loshila kona la mosomba chuka toka ya mi. Moyen ya kosomba eza te. Oha di misomba bu. Bato balingaki baede. Ato wakange kimanya mi. Bakosunga ndenge nini? Wayo kimanya ngani? Po bolamu oyo bango basala. Nene ololo na kwa sale. Ebalukela bango. Wambo wakalo eka kolo. Nani oyo tokosunga? Otakota na kwaso kimanya. Nani oyo tokosunga te? Nandela ka ya hata kukimanya. Nani oyo bakoki kosala bolamu? Akona hayata kukesale Bolamu. Ololo. Ekoti bato ebele mabele. Ambo cha te fula lodimo. Bolamu ozomona bolamu. Ololo wena yone. Lelo akoma na soni. Lelo ambonga la soni. Lelo akomi na regret. Elo ndala ikanyelo kawango. Bato napesa ba poste. Atwaka mashaholi. Bato napesa bango eloko songolo. Atwaka mashada yango kapanda. Lelo. Lelo. Babalukela ngai. Wambo kadimweka. Siko na se na moi. La so la leseka njana ne. Bolamu ezoperdre équilibre. Ololo ekoshishe ediko. Bolamu ezozanga sens. Ololo amboshila nemo. Nazomona. La ombe na ye. Bato lelo bakomi mitema makasi. Atwa alete mawolo. Bato lelo bakomi mitema mabe. Elo atwa alete makolo. Bato lelo balingi lisusu kosunga bato te. Awoyo laka kimani yato. Bato babaya kosala bato bolamu. Atwa molemba sale ato ko. Alobi kolandela nyama wa oyo lite ya Va tete ndake elonji kene. Ilanji kene kene yoko tolalela kene. Bato moko nasunga kala. Eko tomochilaka Bayaka bakimani. mpe na elongi ya mawa boye. Akaye yateka no tolelo Lelo michike. babalukela ngai. Lelo ambo kadi Lelo mwe. nazanga ntina. Elo lambo shila Lelo nemo. nazanga sens. Elo lambo shila dogo Lelo wami. naza lisusu mutu te kati na bango. Elo ya boto la Lelo tiwato. bazofinga nga bazokontrole ata te. Elo ekopela mi hawo ye nde kanga Soki dole. lelo Naka lelo. na bapoto La potu. bazoyamba lisusu bato na bandako na bango. Hawo yo ya hawo yo nogola tolo kombo yawo. Bato bayambaka liboso. Atwana kwa longola tondo. Bango nde babebisa. Ouais. Vraiment bon no kala Mama koka. Kapashi. Mama Kapashi. Bolamu eza très vaste. Onge nonge ni ko Yo kefula. mona wapi? Wambe na kalendi. Mutu atali alobi te. Otokenda ka debu. Ngai Dimi. ndeko aye kotala ngai. Ona lengwamba njo minda. Lupango eza monene. Lokombo la mile kwa oke. Ndako eza monene. Lodu la mile kwa oke. Nakotika ye boye te. Halo chike ngaso. Nakotika ete alalaka esika moko na bana na ngai. Halo chika te alala ke diwolo te la Nafongolela bana. ata porte moko na nsima ndako Langa afandaka. mo diwe nga soko to i mo mo tonga lodu. Nafongolela ye porte. Langa mo diwe di soko to i mo konga lodu. Non. Kofongolela porte na nsima ndako. Di hola di soko dalo du mo konga lodu. Porte na nsima ndako. Di soko mo konga lodu. Porte moko na nsima ndako. Di soko to i mo konga lodu. Baporte ebele na nsima ndako. Masoko fula mo konga lodu. Bikolo yango nyonso eloko moko. Eloko moko. Inywa kwangelo kaso tie ko Donc, hoto. porte na nsima. Po alala na ye. Ah. Dande ndala ande. Nasunga ye. Mbokimanyie. Lobi. Loyi. Akosunga ngai. Ayo kimanyela o. Lobi. Loyi. Akoyede ngai. Ayo kimanyie. C'est pour cela. Lota kowele. Nasunga ye. Mbokimanyie. Ndako eza monene. Lodule kwa oke. Nayebisi menuisier. Lambo teo tolasala baya. Lambo teo tolasala mbolo. Di wende di soko to imala Kongo. Porte na nsima. Di soko to imala Kongo walodu. Porte moko na nsima ndako. Di soko to imala Kongo walodu. Ezosala ndenge nini? Leko di mena. Me di soko to imala Kongo walodu. Danji honge na ngenda kila lalaki. Abi bafungolele porte moko na nsima mpo batya ye alalaka. Eh. Eh. Nde lisoko. Eh, Di soko to imala Kongo walodu. Masoko wa moko walodu leko. Wana nde ebele. Eh, masoko maloko walodu. Eh. Baporte ebele na nsima. Ongenda ngenda. Ongenda. Wekola soko efula moko walodu. Koyembo shadi soko toi. Dande ndalaka. Dahande ndalaka la naye wa matu. Seke eloko nga nalobaka na kimia. Nanga tone eza ngoka tami bêtise. aha aha kangala woma. Na nsima ndako. Eh. Moko walodu. Porte moko. Lisoko toi. Mama Kapashi. Mama Kapashi. Nande woka ya kamwasa. Osala yango nga bien nayoka nga naodécouvrir. Porte na nsima mama. Lisoko moko walodu. Kuna na nsima motetela. Eh, kuna na nsima motetela. Oh. Ate maloko wa bazile. Porte na nsima Na ndako. nsima ndako ya Lisoko liteya. moko walodu. Na nsima ndako ya liteya. Na nsima ndako ya liteya. Lelo kombola mama Kapashi eh. Lisoko toi moko walodu landi. Wana ofini mama oyo te boye. Bo. Eh, na nsima Limite. ndako na yo porte moko. Lolo kombola mama Kapashi. Hein? Masoko walochimba. Wana nde nini? Asoko amvudu. Ebele. Eh, asoko amvudu. Hein? Mais soko toi Moko porte moko na eh, nsima ndako. lisoko toi kwembisho ngenda ngenda. Seke bato nyonso bavandaka na porte na nsima ndako baza Nanga mitona totie ojashi mala soko walo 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 kongoleko. Jo mystique. ndako na yo na na porte na yo na nsima ndako. Lodu la eh, mais lisoko da ye mochi. Ah non, Te. pas jusque là. Aha polo leso. Mais leko ko temete. Lisoko yoko toi. Masoko yoko fula. Ebele nde Masoko. moko Lisoko. Na kitetela. na kitetela. Babomba. Otetela Mama walumba. kitetela. Babomba. Wa pudi pudi. Wa wa shoki tondo. Ah. Otetela pudi pudi vos. Eh, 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 papa okitunda bimia. Est-ce que papa Kitundu wana ayebi nga? Est-ce que papa kitondo beyaka? Ayebi yoko. Mama Kapashi. Mama Kapashi. Mama Kapashi. Da- Mama Kapashi. Porte no ezalaka na nsima Jo ndako. ja jo mystique. Lisoko da ye mungaka mochi malodu. Ya yo. Ya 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 ye. jo. Porte moko. Ya jo. Lisoko toi. Ya yo. Ya ye. Ya yo. Ah. Wako na weke ye bosa paka lisoko mochi Jo, eloko malodu. eleka te pardon ndeko na ngai jo. Pardon. Papa Dieu ngokena teta kila malangi. Seke bato nyonso na mokili. Nanga mitona pale tchela anja. Baporte na basima ndako. Masoko awo walo chibalodu. Moko woji aseka. Seke inutile kozwa ndako na porte. Andoko ndoko ba mosaka lisoko mochi balodu. Jamais. Nga na kozwa esu ndako te porte na nsima. Limi anjo jase to Nga ngaso. lokwa neti ye. Leko ete Na kana. kitetela naza eloko te. Lotetele koko ndoko to puisque ambo jase malo soko dalo chimbalodu. Baporte ebele. Masoko. Moko. Disoko. Eh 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 eh. Est-ce que oza sire? E komete. Te mpo na ye Oza naza sire na sûr. kitetela. Naza sûr mpo akomaka na se ke ya solo pene moko mpo komona Waena. makambo ezoleka boye ozomona yango eloko te Akabo wetala ne komeno ko ndoke. Okoyoka. Wayoka. Ngai oyebi nzoto oyo. Dimi embiaka dimbane. Kokangisa na kokangisa aire nyonso. Difundi to wonya che. Ah, ndeko na ngai outi kuna na nsima ndako. Waki mala soko wo chimbalodu. Outi deja na nsima ndako. Waki mala soko wo chimbalodu. Ah. Wonyoso ande. Quel genre mateya. Na likambo so. Kata liteya. Siko nga bakokangisa kangisa Ben oui, ngai. bon. Imwa dimila apa ko se difunji to. So bakangisi ngai nakokimela na porte ya nsima. Difunji to da ko amofunda. La yo la osiko onyonso mala soko wala ochimba. Esangani. Amosangana. Aye ngotoyi. Difunji to difunji to la dimi ba mala soko wala ochimba. Za mokoloko nini mo boye bakumisa yo. Difunji to difunji to. Ah, A dimi ba mala soko wala ochimba. Kitengela yango eza nini? Oh, tiens. Pourquoi likambo ozokende bien te? Yo ozoluka obandela bandela. Aobandela bandela ngo kwani? Hein? Oh. Yo olinga yango. Yo olinga Esili yango. moto akovanda lisusu na porte ya nsima. Amoshila oto ayo jase malo di soko na mochimba. Ah, yo! Tiens. Nalobi te mpo yo oloba. Ekomi ya kanda. Te baboti bazotala te mama. Yo oyeba liboti. Ambuche kotenda. Baboti bazotala. Ambuche kotenda. Ezobima kaka ndeti nga nde motu na ye na biloko yango awa. Ekotombe koko ndembo elambo ya kolani. Yo wapi? Batetela bango moko. Bachange dictionnaire. Sikoyo esili. Wana Amoshila. bato nyonso oyo bavanda na baporte ya nsima basiliki. Laso atotie ojashi la soko wala ochimba wambo mala. Mala soko wala ochimba to ojashi lengo wambo mala. Ndeko na yo. Masoko wala ochimba lengo atotie ojashi wambo mala. Ndongenda ngenda wakayasha di soko to ilo ochimba lengo wambo mala. Tokotuna ishe. Tayo mbula aishi. Ndembele otomochi batetela. Te eza yango mpenza eza yango batete basepeli makasi babi eza yango. Ne eloko wana ya libanki wana. Ben oui. Ndodi katando Eh, yango. atimete do. Yango. Abusala wa recherche la milo akana koko dikate ko lotengo. Me Yango. dikate ko imakaleso. Naka yo ko fula kita akata. Seke tolobaki e. Tote shwa Moto te. akokanga libanki na porte ya nsima. Otola yo nda dikata. Modi soko da mochimba. Otola yo nda dikata malo di soko da lochimba. Konde kanga konde ndeti. Seke oyo lelo eza sans tabou. Te, Elo aleye. Film ya sexy. Eh, Mama, oyo biloko nini ya ye Na dango na tela ela. Yo nde. Nakanga libanki na porte Dimi tonda dikata malo malo chimba lodu. na nsima na porte ya nsima ndako. Ah, mala soko alodu ko tonda dikata. Yoka mixage ya biloko. Nayoki soni ya pourquoi Makasi. nabalaka avant. Makata fumbo fumbo kati. Kokambe ta mala soko alolodu. Kana modi soko dalolodu. Na porte ya nsima okangi libanki. Eh. Balonda dikata. Mala soko alochimba alodu. Tiko mixe biloko. Sans tabou lelo. Jo, moins Te batetela. Te sans tabou. Na Batetela. constaté sans tabou. Nambi ta odi te mete. Balinga mpe nzoto mingi. Yonga. Makasi. Ofanda na ye. Aisha. Aisha la ke mula wasoka. Zala mokolo ko ndeko na nga. Oya Zala lopalanga, mokolo. mama. Zala mokolo. Eboni libanga ekipa place akobwaka. Ya libanga. Napesa mbote pa. Pesa. Ate toke mula to. Aoluka RC. Ah. Te oyo eza ngai te. Ya yo te. Oyo nyonso esalami oyo eza ngai. Elo ko kwa hadi mikene cheka musali malane. Naondima te. Eza yo Ale te. tao. Ya motetela. Seke oconfirme ke libanki eza bongo. Wa moshike wete dikate ko ngaso. Yango. Yango. Ndate ngaso. Ebima lokola neti nga na osepela nango. Eh, E ko tombo ko ko ngena ngenado. Natiki. Ate la bochika mende he makile wadikata. Nabwaka papa tika te tika ndeko na ngai. Esosambwisi bato awa. Esosambwisi bato awa ndeko na ngai. Na kitetela. Esosambwisi bato. Maison Kitams, Pablo Kitambala, Tata Pambola yo, Papi Bunzi. Papa français atindelaki yo mbote. Ah. Oui. Ok. Papi Bunzi, papa français, kuna na France, Tata Pambola yo. Nabosani te na kati ya Afrique du Sud ba oyo ya ngai. Boza tellement ebele. Prince Sasa. Bakefunda ngai. Bafundi yo na wapi? Ah, oh ngai nalobaki eh, ah kombo ekimi. Yannick Ini ya Linzanza. Ah, te. Baza lokuta ya bato Afrique du Sud. Nga na ndoba bakombo mosusu oyo tika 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 baponika ya tika na s'excuser, tika na s'excuser mpo na compte na yo. Te na s'excuser. O s'excuser déjà. Na s'excuser lisuka. Yannick Ini ya tata pambola yo. Mama alobi eloko ya mabe te, c'est la famille. Singa famille ebendanaka ekatanaka te. Poison, tielanga poison. Kasika sereka poison tata pambola yo. Prince Sasa le sénateur en vie. Tata pambola yo. Mohamed Moleka le seigneur de la ville. Tala ville ninge komi silence. Molonga ni ya mama Charity. Moleka bazoya. Mohamed Moleka. Bazoya. Na Charity. Baoya. Bakomelaki yo. Eh kolia na kolia na lingaka na kota na bateau restaurant. Balinga bebisela nga Mohamed Moleka. Mama Mohamed Moleka. Azoya. Okota na ye restaurant. Osepeli. Na mama Charity Moleka. Surtout mutu na linga lisu na kota na malewa Prince Sasa. Sénateur en vie. Wana eza lokwa bozolia mpo na vie na bino mokolo wana. Molonga ni mama Cynthia. Namona ye bango te. Retard. Tika boye. Adeplasaki. Turo ntango tozokende. Tokutana. Fara fara. Ye mpe azwi akala te matanga papa na ye. Awa Jimmy Belawa azawa. Ayaki kokunda mama. Jimmy Belawa tata pambola yo. Bisika bizwami yo. Didier Kabishi, mutu wa dollar tata pambola yo. Didier Kabishi akomelaki yo. Te apesaka ba reine kuna ba rouge rouge wana. Ezali yo bedesa. OK. Mwa malamu. Kinia mutamelisanga pele ba kobetanga ndike pa kinia mwa malamu. Te Yannick Kinia côté wana déjà nazomona ba Trésor Muchi. Trésor Muchi, Alain Poupa, Yannick Kinia. Okutanaki na double nationalité te. Nani? Double nationalité. Ene namonaki ete. Zino Safela. Double nationalité. Namonaki ete. Zino Safela, kondataka ba occasion yo te. Natindelaki yo mwasi te. Zino Safela. Tata pambola yo, double nationalité, 50-50. Maman, loboko ya Durban, Trésor Massa. Aza na souci na biso, alobi fo ayamba biso, a recevoir biso. C'est que tout le monde zonga lisusu. Loboko, fo tozonga, loboko ya Durban. Tozonga lisusu na yo. Na nga moko, nga moko na kozala na ntango tozonga na yo. Na loboko, soki nazomema yo, nazokende koprésenter Philippe Zamalek, jeune millionnaire na kati ya Durban mobimba. Tika boye. Oh, fo ba il faut. Louange Kalala. Fo ba il faut tata pambola. Docteur Kinkani nazo. Docteur Kinkani. Bokutanaki. Tokutanaki. Docteur Kinkani. Docteur Kinkani kapasho bika. Apesaki makambo. Zili nzanza. Afi docteur. Yoka mama. Otis Massa. Tika boye. Papa social. Seke tour photo zonga na yo. Po ba nyonso zolo bana na bona ya bango te. MC leader. Kasi mutu akoti ye nga magasin ye wana ti. Mwana mobali bakoti ye magasin. Na pona ba caleçon, ba singlet, ba body. Charité abi pona. Maman Charité Moleka. Ye mutu ayesaka opona. Mwana malamu. Na ONG na bango. Nzamba pambola Glody Kintenge, équipe na bino nyonso. Nzamba pambola bino. Kala te na zwe mais bana Cape Town nde bazolela. Cape Town baolela makasi, ozela na bafani kuna makasi. Cape Town nde Tout wana penza okitela balobi kuna. Afrique du Sud, poto ya Afrique du Sud yango Nde kuna. wana. Bana Joburg tata pambola bino. Bana Durban tata pambola bino ya Cape Town ya Afrique du Sud mobimba tokoya wana kala te tokomona bino. Bana Dubai. Tozoya. Restaurant Warren. Bakoyamba yo kolia na guna yo na kati ya restaurant Warren mama muta kosa yo te. Okolia okombela na kati na kolakisa yo kulutu. Na opeso numéro na lelo. Bienvenue Kiankibe. Pesa no Kulutu. bienvenue. Kulutu pardon, kulutu kanisa no mwana mwasi munongo. Pardon kulutu. Pardon kulutu bienvenue Kiankibe. Nzamba pambola boza na France, boza na États-Unis, héritier Mpaka, tata pambola yo, maître Patrick Epiana ute ko perdre maman. Vraiment ezaka pasi bandeko na nga nyonso na kati ya États-Unis, oyo boza na ba problème, Bien boza na ba fait, mutete soucis. l'espace. Nzamba pambola bino. Kitoko. Papa. Losaki fulali wana tsewa kameni mbalaka tondo kene. Namoni oshamo, Oza songi mbalaka hi. songi. Djekale kale, oto ya somo chi. Djekale kale. Décalé. Il est la Belgique. Maman MK. MK. Et quand au moto la chana wa tete la chaîne mo. Onganga wa oke. Onganga oke, banganga bakoti makambo oyo. Ok, bakoshami moyo losaki fula. Évolue papa. Wembele vraiment osukwami. Na ba oyo États-Unis. Lonya la pami. Ndawe kombita vata tetela wa botoma me doko tolele. Partout bamimonisama. Ndoko tolele numéro ya kata jendo ya kilite ya kana ndo ya mi doko lele. La sovate atetela haukani. Mete anyanya wanyanya ko yuko mete. Anyanya wanyanya. Yoelyo ne atetela ndoko anyanya. Dango deko. Naka di kofi deko kite wulo weko. C'est ça. Yo sembole lonya. Oh, eza te. Wembele la seule femme la sala fierté la na watetela mama MK. Ouais, MK, Sembola Lonya. Ça va, hein? Promesse. Promesse. Mama Est-ce MK. akokokisa? Mama Mama MK na Belgique. Tomona. Mama Kapash. Mama MK ayebi yo. Ayebi nga? Atidelaki yo mbote. Napesi ye mpe mbote. Alobi akomela yo mokolo mosusu me bawa bokoyebana kaka. Ah, Mama MK komanda Yebisa nanu, yebisa nanu sikoyo. bandeko. Aza monganga monene. Ah, Monganga monene na Belgique. ok. Ok. Yebisa nanu Mama Ok. MK mutete. Asomele midi te ase losambo. Basele mbau. Ase sankuru. Loja Loja lomela kole katako. Katako. Ahole tie wenyulanja otondo. Kombe. Lanyundone. Tika distraction. Lanyundone. Tanyombo heke. Kaumbu weke. Tatongaki mpa katola. Me nye nya te. Otema njala hoke dako. Lunette na D'accord. papier. Nga so pesa maki milo mba inyu te. Mole inyu che. Losaki fula. Losaki fula. Eh. Ono tetela ke Mafu. mafu. Ono tetela ke mafumbe. Oteteleke mafube. Tozwa ata mwa saki ya loso. C'est ça, Otetele na ko jangola. décembre. Na mipiko. Otetele ko jangola havolo kan havolo kanolavu. Vraiment. Bonane yango oyo. Vraiment. mama. Mona ni tokene. La so akana anyula na anywa iwole. Paka nyumba oho. Est-ce que mutetele ya millionnaire na mokili azali? Azali. Te. Aza. Lukuta. Etemba tetela. Azali. Mutetele ya millionnaire. Ate signification ko tetela. Otemba tetela. Eh unyaka wa tele seke dango baka wa tele lete. Yango na tuni hein, mama. Est-ce que Mutetele mutetele ya mbongo aza. millionnaire azali? Mbaya mbola minyo shato ane sonyi wode inyo. Bamimonisa. Wola me. Bakoyoka Yo ya Eh enye. oui, na décembre mutetela fa sepela. Oyadi le Congo, Ouais. oyadi la Belgique, la, Vraiment, la, oza la wapi? Londres, l'Amérique, Kinshasa, l'Afrique du la Sud. Ah. Eh, la loja la chumbela, hole che wenyu. Boye. Nyo sala geste. Kila to ade che wadi hwenyo. Vraiment. Na tu ya nyo ko nyo na kere ka koma te o. Eh? Oso che ba ga misha mi sonyi. Me nyo wa ki mi le kwa nyo lo tolo. Eh, le kwa nyo lo tema. Le ko nyo la ga nyo che. En tout cas, lonya le ko la ko. Onyanya Mama kapasha kata kitambo ja kitungalane. Kitungalane. Nyo yo ja. Nyo yo ja. Kitungalane. Bana lane, bawutili lane. Basaki lane to. Losaki fula. Onge nonge no di pomana nyu tumbala kahi. Eh. Nyongela mi Est-ce vraiment que wedi. mutetele ya millionnaire na Afrique du Sud aza? Na voix so anyombola. Ye shombo petit Jésus mutetela. Eh, sombo eh. Ndatetela wa hayoka, Shombo, shombo, otetela eh, we shombo. ko menyoso woka, Otetela, eh. osambisha mbola lolingala. Didier Sombo. Bebela. Loko se falanga lo tetela. Te, Didier Sombo. Yedi kini ayebi ye, petit Jésus. Shombo wana mutetela. Eh, on dirait. E ko tetela. Eh, Mutetela- Sombo, Sombo. Tika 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 Oui, mama. oui. Eh, Mama, Shombo. ah shombo za nini? Mutetela millionnaire aza te. Azali. Ah tiens. Aza. Voix so aja na tamu. Nyo wa yenyo ne te kwa se falanga. Kata. Kata eloko na yo. Te. Tetela millionnaire aza. Nyo to shalonya. Azalaka. Babombaka mbongo makasi. Nyo te nyo tema to Balongo titala to. bakongo. Nakangi Bible. So mutetela millionnaire abimi. Abazali. Eh, bazala mbongo. Batetela. Atetela le wambo ja nyo tamu. Nyo sembola anya tele wa de Funda yenyo. ngai sikoyo bandeko na ye. Manda chance. Funda ngai. Manda chance. Ai. Mutetela ye, manda Tika kaba. manda ye pazo kemba. Te, manda kaba. Eh, Mama ndo manda sanya kaba. so ele. Kabaka me ye pazo kemba. Te. Endembe aza akata atetela kahaka. Shola kasonde kalole di de kalanja. Ana ngo. Kolokisha sala sungu tole lolo Ana vudu. ngo. Tole lanjo Nakoteli hakataleka. manda. Keso Ozwaki batu bino pete, ba eh? nyo te. Ozwaki Osaki pete. fula. Kata émission mama. Manda nanga tozolelaka ndema kwa. Tika boye. Nzambe. Okosi. Akabaka. Ah, kama nazoyebi. Sala na mona manda ko mama. Akabaka. Mo wana olobi ya kokaba. Akabaka. Manda chante. Batetela bakabaka te me manda akabaka wemba olai kokaba. Nga nazoyebi so Akabaka te ko manda akabaka. nazoyebi soki batetele bakabaka te mais eza na batetele oyo nga nayebi ke Nda bakabaka. nyonso woka. Nyonso- Nyambo chikala kusambola anja woto no atetela haukahi. La ne manga onyo shula. La ne manga onyo temete. Te batete ya mosusu bakabaka baza nde ebele te. Nga nde dimina. Losaka. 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 Onyanya onyanya. Check. Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur, chef Katika Pesa na Purchase États-Unis. your tracks today. Yes, I. Katika Pesa TV. Katika Pesa TV. Katika Pesa Purchase TV. your tracks today. Katika Pesa TV. Abonnez-vous mpona kozala na actualité, théâtre koloba te, musique na parlons pas. Oyoki nzala, kobangabanga te, na Etats-Unis mobimba esi bavalida. Oyoki nzala, kobangabanga te, Etats-Unis mobimba esi bavalida. Mpona mariage na yo, ndeko, kobangabanga te o service traiteur Katika Pesa ye kopesa masolo. Motema leosome bapesa ye. Ah, asololaka bien. Purchase your tracks Soki today. okutani na ye, okozala déçu te. Katika Pesa ye, napesa yo nini ye? Katika Pesa ye, motema malamu. Katika Pesa ye. Madame Katika Pesa, mère boss. Juliette te valide. Yes, sir. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa Purchase TV. your tracks today. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Petite sœur propre, petite sœur chérie. Il y a Madame Eliane Nito, la patronne. Il y a service traiteur, La Providence, Purchase your à tracks Paris. today. Restaurant, service traiteur, chef Katika Pesa. États-Unis, mobimba bavalida. Yo nani oboya? Madame Katika Pesa, motema malamu euta ya Nzambe Purchase ya. your tracks today. Yoka, Juliette valide. Fumukoi. Katika Pesa TV.